épisodes dans le monde entier à travers notre chaîne YouTube Marinon Zebu TV pe na ba chaîne nyonso auto le kakabino bozawana bo s'abonner ebele dans le cadre de nous soutenir parce que toi na ba numéro ya sika ya changement de mentalité to lingi biso nyonso ba congolais partout aux ali to changer ba mentalité na biso parce que po na to za na Congo fort. Pombo kanabiso za la makasi ezo senga ngai na yo toye bakobongisa mboka toye bakotonga mboka tokotonga mboka par rapport a makambo ebiso to salaka tokotonga mboka ya mukie oto yebi tozela ebelete balobi mieux vaut peu que rien oya mukie ozana ngo okoyeba kotonga mboka na yo Congo place ozali changer mentalité na domaine nyonso. Toko banda koya na nini moko chaque vidéo to bando sala pour na koyeba ko révolter peuple koyeba ko pesa peuple conscience à comprendre nini ya zali importance nini ya zanango na mboka na biso Congo to kenda ka loye ba benda ka biso te lokwa a ceinture ba benda ka biso te lokwa a singa moni to zwi tabato te na singa ba bakoma ko benda biso bongo pour na moi babiloko na bango mikie bazaka nango ba yela ka biso nde esalaka ke ba benda biso lokola singa biso pe lokola toza na changement de mentalité kati na biso te toza na connaissance te toyebi kolanda landa bango na sima nango tango ba bendi biso singa bazwi oyo baza nango posa nanga Facebook nazo tinda bino bo s'abonner e bele pe na page nanga ya Marinon Zebu. Ce qui au compte la page nanga Facebook Marinon Zebu au mon nanga au s'abonner au qui na compte nanga Facebook pour mon nanga au s'abonner nazo koma mingi cher tous toto ngamboka ngai na yo donc ngai na yo congolais ne to kweba ko bâti mboka na biso to ko tonga mboka na biso na ba comportement ke uta na kata mitu na biso mitu na biso ba congolais il faut esala. Mais tout n'a biso ba congolais parents et si kozali il faut koyeba ko salisa mutu ya mwana na yo le loto zo mona na cadre d'éducation nos enfants bazo tanga lisusu malamu te yango zo senga parents nyoso a tele mesi kazali na yebi ke ba parents nyoso ba tanga malamu ezalo ko biso te ndenge tozo tanga lelo na lelo soko zu mwana a uti ko si sa deta auto aussi sa classe tout n'y est pas bâti foufou mais tout n'a yé au cas ma réponse tout ce que vous avez interrogé en français monsieur ce que vous avez dit même à licencié et comme il passe si difficile parce que éducation ya bana eza ya koubeba balini ba bébé sa conscience ya bana pour baye bake baka jeunesse n'est à venir ya lobby jeunesse à l'élo ba ou détruit bangonde bakoué bako remplacer biso lobby mais l'élo jeunesse eza ya koubeba jeune partout aux ali bako saute na moi polo bako saute na moi 5000 francs bako saute na moi 500 francs ola na politicien moko boye oke ne ko soutenir ye na suka na ngota ya otamo na badi parfumé a roleka ya ko bwa ki sa yo conscience na yo et sala oye bake tant to ko koma na tant e election na ko voter nani po abima. Il faut que vous votez utile. Nani oyo na que vous votez pour contraindre na biso azwa katan ko lobela pe ya ko kitaka na base. Et si kani ni ba vota kiye ay ba ko zwa ba désirata ya base a memaka ngukuna po ba ko lobela bazwa solution parce que ebele na ba base ba ko makate na ko lobela ba politicien te na ko lobela peuple congolais partout aux ali et si kani so aux ali naza pour politicien mon côté, naza contre politicien mon côté, naza na kati kati. Nazo soutenir eloko ezo kende liboso. Mutu oyo baba, mutu oyo azo akosunga mboka na biso ye wana nga na ko soutenir pour kende biso. Naza na ni parti pris. Na linka kana éveiller conscience ya peuple congolais, conscience ya biso ba congolais to yeba façon na biso d'être to yeba ko changer ba tutit na biso et si kana so to ko se présenter et si kana so ko za ba ko yamba yo na peki si mutu ta ke ne ba matinée politique na peki si mutu te aza na parti politique songolo pakala non na lobi kaka conscience ya mwana mboka nyonso il faut yi mutu ya mwana mboka nyonso fo yeba ko sala na zo kene na parti politique ona pona kene ko sala nini pona kene ka na ba profit na nga personnel na kene ka kana kene ko zo mo 510 francs ou bien na kene pe ko contribuer pour parti ona e kene liboso na kene ka te ko applaudir ata mabeza na beti maboko na kene soki mabeza li na
telemi pe tu o na lobi ke ma be o il faut ainsi là to luka changement to sala boy to pe sa ba solution po makambo e ba ko avancer bino pe bozo gérer biso tango ba to ba soi na ba décision moko eza malamu il faut to e ba ko zo yango pe to e ba ko sale lango po mboka na biso kende liboso eza te ke tozo yo ka bango te to ya ka pa base to kumisa ka base tango toza ne lokote tango no ba elio biso te toza pembe na base. Tant on va frotter, bisoté, to pousse à la capemé na base. Tant ou to bimi, to komi na badi parfumé, base ou evota ki biso, to néglige bango. Naya, base wana, et qu'on ko rendre compte na base. Ou ko rendre compte na bato ba eba pona ki yo. To eba ko ton amboka, politicien ton amboka. Yo osa civil ton amboka. Soldat ton amboka. Parce que ba sujet eza ebele, le lo zaka ka prise de des contacts na binobo la nabiso de partout na rose na binobo s'abonner na page nabiso parce que beaucoup landa ma vidéo on a banni nabiso nyonso même na compte nga Instagram na zaka kana Marinon Zebo na compte nga Telegram na zaka kana Marinon Zebo olingo comme nabiso na WhatsApp numéro nabiso est affiché na bas écran de yango numéro nabiso à contact na lingui gêne partout ça moi si ton mobali discrimination exalité parce que moi si pas ko pesa ba idée à malamu ba tu ba yoka moi si on tout est raisonné moi si pas za moi ça sentimenté moi c'est zaka moi si te ba mimaye assomber le bien assomber le bien ba pensé au meli et si le ken a sentiment non moi si on tout est ça là mutu no foi ba ko travailler oui na soutenir mobali na nga za politicien mobali na nga ngo de poids comment politicien si a sala nini. Mobali na ngango depuis ba fauteuil et si a sala nini parce que moi si ndaza conseillère ya liboso ya mobali na ye to mona Adam yem tabani Eve mtabande ko conseil mingi Adam donc moi si de koza pembe na mokonzi ye ba conseil nini okopé sa mokonzi tant mokonzi ebi mutu ebi koza la craqué sika outse ba conseil yo moi si faut za la muto ko apese ya ba sujet eza ebele to kokota na domaine nyonso ce qui to e kolobela moi to kolobela moi si a changer conscience na ye a changer façon na ye ya ko raisonner ya ko yeba koloba ya ko yeba koza la même na public moi si toza la carte to kuma mana sentiment to rokende kuna parce que kuna za na mbongo to rokende bo ete po bo za na mbongo te o mona o za na mbongo za na makanisi ya mabe mais o za na mbongo te ana makanisi ya kutunga yo po za na mbongo te ba elur yo o lingo somba na o ba jeep o koma na o na mbongo ebele o neglige paisible citoyen o ayeba iko tcho na place wana o koma lelo ya conscience ya congolais partout azali congolais okotonga mboka yo na mokonza mboka okotonga mboka te totika kam konza mboka yende abongisa non na porte ndaku na ofulu ezali ozo sina mokonza mboka uta place azali aya kolongola ful oyo che liboso ndaku na yo non okotonga mboka soko ebi ko sala salongo liboso ndaku meza propre na veni moko soki boza oyo asali asali propreté oyo asali propreté oyo asali propreté bobongisi là au commun à quel moka et si canabino et cause à la propre ils étaient au ticket la bangon de basala ya ya tant ou tous et bango basala yondo ko dinda ce qui m'a écouté que si qu'on a yondo ko dinda ma péki si pe si qu'on a bon son batté parce que si qu'on a soit érosé et qu'on y en a 2000 et quelques. Mais yo, au sepeli, au somba, ici kawana, pe oye bako tonga, ndako ici kawana. Air érosion eko ya, ndako ne kole komi, l'état tale la biso li kambo ya ya. Tang ou ba peki sa ki yo, au sala ki moutou makasi. Yangweza li kambo, changement de mentalité. Tang ou mouninga pe si yo conseil, moko bo, yo pozo pe sa mouninga conseil. Zala la moute ma malamu, yako pe sa mouninga conseil. Ye bako rionte nan zela malamu, po conseil na yo wana, e bako sunga e un jour. Kopé sa conseil te parce que yo zo pé se conseil pour ya sombate pour yo o weli sa na boutou aucun de ko somba na kouzou. Changement de mentalité est concerné bisonyon son. Changement de mentalité est concerné moi na classe et concerné moi na o déjà zo kola et concerné jeune garçon, jeune fille et concerné papa, maman, vieillard. O za na capacité ya kozala na kati ya mboka Congo. O za na capacité ya koloba ko changement de mentalité concerne nous tous. Boza la branche, la Marinon Zebo TV. Je suis là et je vous aime tant. Merci. Toko Tongamboka, yo, nanga.